visa wana na kosa yote eza visa makambo ebele ebele batoboki basima tangu toyebisaka bakongolege touti koyamba semeki na biso ya republiki ya bapaya omuni semeki o nenga uti kokende bandali boye nenga tourne tokoyoka un jour mokile koningana e semeki na biso wana a faciliter ba visa e pesa mi na pete nenga bino moko bomoni ete akendeka na nini na na bandali akoti nyonga kasteli ba melisie masanga ba languisie na sakwiti asali bisalela awangana batu na ye alobi atinda ka mutu te na television tangu na ebisaka bino ete bato nyonso ba leka na ba television mutu atinda ka bango eza mokonza ba wangila aza patron na bango afutaka bango lelo oyo bafuta mi na ba visa te Nebi sibino ngalobi omuni yoroba oyo biloko nyoso yaka koloba mokonza ba wangila mutatinda kaye e yorobo eza soni pona ba yorobo eh? Yorobo na yokeli omawa na yokeli osoni omuni ba fingeli mokonza ba wangila SS musical Mignon Abraham c'est à dire omuni salaire o robino mundibu pakistana zuaka ya mafinga ninga ba memaga epoto C'est-à-dire, mon compte à Wangila, il y a un peu de temps pour faire la kebatu. Pour mbongo, faut faire le sexe à ma maman. Pour mbongo, faut faire le sexe à salité. Et le long de la Sabino été, bino bato ba comme bimite. Bon matisa ma finga. Banane. Moutalikasu, matisa ma finga. Aïdor, matisa ma finga. Jaelicho, matisa ma finga. Valdi, matisa ma finga. Mombaya, matisa ma finga. Aïdor, matisa ma finga. Alexis Wese, matisa ma finga. Parce que, batu bazo futama, nanzele ya ko finga. A finga, finga, fingi, fingi batu. Aibi ko salata analisite. A fingi, fingi, fingi batu. Tongo mokwe tani, ye wana ba pese visa. Na loba ete, ye moutu atinda ka batu. Aya ko ko sabiso te focus. Ya la base silence. Oui, otindi bata po kreye silence. Otindi bata po kreye silence. Otindi bata po kreye silence. Wana zobi misara ni chopo. Otindi bata po kreye kolo bali suka ki paka kokolo. O ki paka yango. Lelo na confirme ete yo muto tinda kabango. Pe o ki paka yango. Pe oza muto alukuta. Oza muto focus te. Oza muto pe silence te. Obi misara na ni chopo. O konza ba wangila c'est un voleur. Musicalement c'est un voleur. Ozo mona te. Yango tu ebisa ki Gauthier Seyi. A sakana na batu Gauthier oko gagner yeti na suka ndo moni Gauthier se abetie bakao benjora benjora sonye sonye medie mbela na coupe sonye sonye medie mbela na coupe ba ibi singa ba lobi timberla ya benjora eli su tala munde timberla ya koti mai Benjora, oui, mais que, bah tu vas ici à ma lobby, bah la libre, surtout mon amour, t'as lundi coupé, calé ses otanga. Benjora, calé ses lingetanga, bah ici à la minute, on a dit qu'elle est là, elle est janvier. C'est bon, maman. Non, bon, maman, toi, t'es. Bah ici à ma lobby, y'a autant la Benjora, la bandali, libère moi comme mon nez, moi comme mouki. On s'en a la water. Quel est le support de bataille? Wata mouninga la yote. Yoga saki, dans le mot de Bawangila, alimbi saka difficilement. Alimbi saka te mon compte de Bawangila. Yo finga yé pédé. O finga mon compte de Bawangila pédé. O finga yalia tatane yalia maman a yé. Wana Venjora. Oui, Miguel. Venjora, attends la boue, visez bibité. Venjora, yo. Latin wata ba lanke la yo mabe. Tala, mon kota ba wangila se e demo. Sa limbi sa ka difisili ma. Oye vike ba evi siyo abi, a li te ya wazwa venjo wako. Na minite o loko la timber la yi. Boute ko di ma yi. Tala boute ko mounene. Na minite o yo, na zoye ba te eske. Venjo wako a kangami bata otombo la e ba zali. Tala ah nzamela ngai te we bige douleur et c'est grave nzo rapanda ça dit ebi saki momba ya momba ya toi tu crois que tu es l'homme le plus intelligent ba wangila oh momba ya na demer bo kokate
Bon, on s'en va. Émission, on va s'en va défendre. Eh, ya, ya. On va trop de micro pasteur. Baninga bangoye yo. Baso kende mikili le 25 novembre. Continue, on va faire mikinza. Continue. Continue, on va faire baso kende mikinza. Banani on va faire baso kende mikinza. On va kende poto. Ya gars, ça passe ma visa na yo, ça va monter ma passe. Eh, soigné. Attends mon papa visa na ina koninga na te. Attends mon papa visa go loin koninga na te. Naza toujours constant. Salut, c'est la vôtre Glody Diasuka, la mignonne. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos amis, pour télécharger Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir d'un téléphone à yo ou télécharger Sendwave. Aux Anapoto, au Koki Koti Nambongo, partout, dans certains pays, il y a Afrique, précisément, Bissona Congo, aux Atosana Posa Souya, pour se déplacer, à partir d'un téléphone, télécharger Sendwave Nayo, au Tindimbongo, la seconde, Moutoupe Azui, la téléphone Naye, la MPSA, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, Tara Namuru Nazana Kati, et puis cadeau, il y a Nene Oyo, ton mail bino nos bozo télécharger Sendwave, vous utilisez code promo Nanga Elengi Yakongo. Donc après avoir téléchargé Sendwave, vous pouvez utiliser code promo Elengi Yakongo, vous en avez 10 euros offerts, 10 euros bonus, 10 euros wana, et bien si ce sont moi un plus Nambongo ou Lina qui au Tinda. En tout cas, n'hésitez pas. Bana poto nyonso ba Congolais, tout ba diaspora, Olingi au Tinda Mbongo na Congo. Télécharger Sendwave, application Kitoko pour la biso, ba Congolais nyonso eye ou faciliter biso, transfert d'argent sans frais, ou dans la mbongo ou foutate, kaka na kati application ou sali transfert na yo pende kono pou na enquete le maté, na moulongo pou na ouze la ba pese mbongo directement na téléphone na ye, azou mbongo na ye. N'oubliez pas, il y a utiliser code promo nanga Elengi ya Congo pour na bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, vous tchez ba coordonnées. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, ba email, tout et kosinga biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir qu'on remplir nyonso. À partir à wana oui pour ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo le konayo aza satisfait malade au boutou moyo kende kotinda mbongo soki wapite na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso congolais tout aux en Belgique na France diaspora tout motinda mbongo na Congo ko hésiter te Sendwave et yé pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwave, mbongo na chombo, la tranquillité. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. On vous laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret. Le secret du paradis, avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mounoué,
Qui a dit que bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 a zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te boye bake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandoule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe samedi bokozwa CNN alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe dimanche sombele souka bisanga bokozwa Nokolias Emile alias de Mingongo la voix qui cloche et longo na wenge pousana to vanda en matinée live oyo eko banda à partir ya 18h tina minuit kasi tuna ngai nini kaka soki Emile asilisi mbala moko night club to boîte et fungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepeli sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko malolo. Oui frère, Babi Tchonga, futur, hein? Nous te reçons la 50 boîte, le Katakine, c'est Tchonga, c'est Tchonga. Chez Djonga Twanga Nantaba, et Zouami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassime McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mon boko y ambiance, Nakati à Paris, Pena France, mon Bimba. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Onyo sobota la biso na Elenga Congo TV na ebike bozara ko sepela tangu Martin Engi double vitesse afisé ayambela rabino bateau ba sengi pona actualité pona visibilité na yambile lo pasteur lité akanda pasta lité akanda ndeto mesana toujours ko sala ba mission na biso po esepelisa la difumu mokonza loste motema ya mama Arlette Fumu merci na bino na nyonso oyo bozo sapa na ngai merci pe na la finlandaise Karisha Saduk mama social oyo Azota la biso, merci na Freddy Ndonga la Irlandais. Flat Hotel, le Irlandais, na Kitambo Velodrome, Arechanik, pour na ba séjour na bino. Na Pessi, Bambo te place aux Ali, Tobo Sanité, Balobi, agence de voyage. Ya Sir, ya Solo, ya Confiance, na République démocratique du Congo, Ezabongo, Vision Travel. Ya bosse, la joie qui tenge. Bozo mona ndengenze la poto, et fuma meli batunios tu, $1,450, ba selo ba démarche, ok Canada, bo bengi na numéro, oyo na opé sabino ba contact, ya la joie qui tenge, agence de voyage, Vision Travel, pona ba voyage nabino. Merci, toza na pasalité à Kanda, ba actualité, kola la kola mouka. Makambozo bota makake bele, touto mona fe regola déjà. Abwa qui déjà précommande pour la chanson Oyo, il y a Dynastie 2. Donc, premier volume et outil qui m'a déjà battu Bélé, Bauta Lengo. Torobet appelle Isola, Bartiste, Michel, Abisso et Bélé. Il y a République démocratique du Congo. Pour car en actualité, n'est dans le barnara parti, puis te, ma boko pembe, likambo na motote, tout le monde peut vidéo, oiseau circulé. Il y a Bartiste, Michel, Mbok, Anabisso, côté Pekouna, Ngambo, Bawarion, tout le monde peut Fali, Aigle. Abimisipe liste ya bato barokende yu arena le 25 novembre to moni vraiment ba viser bimi ba ndekobele ba bimi penana ba okende liste ba tumisupe na liste bazate donc to rosola pe kaka ezara poto ningisara mbokati to mesana ba actualité nde yangwe salaka pasalité ya kanda to ko développer vraiment baninga ba okende poto ya bino ba kete to rosono na kati mission na bisopo to moni liste ba viser bimi ebele na ngamba ba pasta ba keite. Passa, bonjour. Bonjour, Martin Engi, double vitesse à Fizé. Voilà. D'abord, na pesio merci. Koya ko zwanga les sous interview parce que oyebi ete na ngamba ba Goloa. Ngande na za défenseur et père spirituel ya ba Goloa. C'est-à-dire biso toyebi koloba pe kolobeza domaine na biso, pe kolobeza don na biso. OK. Na pesi ba kon lenyon sou ya partout o bazouta la biso mbote na signe ya respect. Okay. Parce que y a des responsables o batala kabiso, bato ba tangi kole kabiso, bato ba sambela kole kabiso, et bato ba teaka kole kabiso, ba fani na ba télévision na bango bazouta la biso. Fou ba mon ape niveau ya sagesse na intelligence
oye so bima kati na biso. Okay. Ba mou na pe ka kati na ngate, ba mou na pe diferansi, ba journaliste oba yaka ko sala nga intervi, ezakana ma bota ebele e vandaka, pona ko tala bino ba ye ba niveau par niveau. Okay. Ba kongole boza ebele, awa siko na kabolite. Tant que je suis nationalité congolais, voilà. Na pesi ba congolais nyosu ya partout, partout ya monde entier, na pesi bino mbote. Et na suki wana te, ba congolais ba tala kabiso, congolais wa tala kangana yo. Voilà. Aza penza lisu na makasi ya kotala biso te po azwi matanga na fami. To yebi kalite ya moto ya kufelite. Mena bo moto, na sens ya reconnaissance po bango soki bazate. Bazate biso to kotala mate, voilà. Na presente ba condoléances. Okay. E na ngambu ya este, ya pays ya bi ya République ya Congo, ba mama ba papa bazo lele po kuna, ezo yinda tango nyonso. Okay. E bazo benga nga bazo tuna balobi, daddy, na be mission na yo, oko lobe la este te, tika na lobe la... Ba toto wa este, ya voilà. Katanga, ba toto wa este, Mungu wa kubariki, asanti sana, jambo eno, wana na pesi bandeko na ngai ya kote ya este. Eto senga kape sutie tope lisungi, okay. Na ba inyoso ba sepe lakana musana na biso, voilà. Kwe zitete. Okay. Pase ke tona pose ya ba konsei, komela biso, pesa mbote, e pesa konsei, kolandisa ma pesa sagesse na intelligence na yo, Oyo comme même la biso. Voilà. Moi je suis Goldberg de YouTube, un contre tous, frappe na le, frappe na retour, mutakala na nkolo, Samson musical. Voilà, na pesi ba Gaulois, na ba Gauloise, na tous les amis de l'ité ya Kanda, na ba nyonso ba koma ko landanga mingi na émission Apanza analyse. Voilà. Otala ka émission na ngawana. Voilà, tala mama kasi. Émission Apanza analyse, boza ebele boso tala biso. Bino moko bo mona ki makte engitanga banda ki makambu abwa ki mwa batu na eba nyoko la gaye ngasi ko na bwa ka bato ba pesa nga ko seka sourire voilà. Merci na les jeunes millionnaires les boss snob dog dog yazali millionnaire responsable patron responsable o ayeba ka souci a mabota o ayeba ka ba souci a ba vie a bato azana mapangu monda tie Azana mituka monde entier voilà. Et azana mbongo azana ba entreprise o ya engage ka batu c'est-à-dire o yokake muto simi mbongo batu na ka age na yete wana nani snob dog dog azamwana ele grand formateur c'est-à-dire papa na ene muta forma ka ba millionnaire ya mokili mobimba peut-être ba millionnaire mususu yo bangaka mais papa na yende mutu a former ba millionnaire wana King Salomon Elon Musk Eric Djenga, le grand mufti, baki selakaye, mobutu, molongani ya mama Sandrine Kazadi, mokonja ba mama, mama Sandrine, mama Denise Sandrine Kazadi, mokonja ba mama, je vous aime beaucoup, merci beaucoup. Merci, Pasteur Lité Akanda. Loki kalita libanga. La santi kalita libanga. Alors, balobi, César Pasioti. Yangoi loboko ya nzambe. César Pasioti. Nzembo ezoya. Yangoi loboko ya nzambe. César Pasioti. Ezakoya. Dynasty. Volume 2. Day. Donc, bon, senti ezoya. Donc, tant que bimaba, donc, Dynasty 2, oyo. Ndezo bimaba, senti chanson. Oyo, ba embeli César Pasioti. Yangoi loboko ya nzambe. Moto moro bien. Moto a mesanko kaba. Moto a betaka. RTL man. Yango iloboko ya nzambe chanson est déjà au bayembele kalate bo sentiran déjà au ferigola ayembele na dynastie de bo ressentir ndenge bayembeli César Pasioti yango iloboko ya nzambe so lobika rambamo ertelman et kembang et kembang bamo merci passe toza awa ozagi na Dubai oyaki na mbakio pozo continuer toujours ko sa musa na yo nga linga yo makasi Na lingana ya mbayo, po bimisara nyoso na michopo na yo. Yo bisanga deja ke, ubanga rate, uprijuwe zara tour okeyi na yo, koti, ozongi na yo, c'est bien. To continue toujours Moussa Nabiso, nakate lenga Congo TV. Alors, nde, babwa ki deja prekomande pa fe rego la. Album ne bimite. O senti ronde nyenin. Ponga na rolo ba o batuba ebisi ebisi nga na matoi eza kitoko feregola sali musa kitoko batumsuba bina matoi ah feregola est-ce que chanson pena promotion vera banana oyote batebele musuba sepen na ngote eta ke yo ozarana bango pas ça message europe ça na précommande oyo feregola boki de la chanson oyo
D'abord, Martin Engi, double vitesse à fusée. Voilà. Moi, je suis Goldberg de YouTube. Un contre tous, fois pour aller retour, Moutakala Nankolo, Samson Musical. Tala, double vitesse. Olobina Bimisawapi. Namichopo. Namichopo. Voilà. Parce que. Ah, omoni maboko oyo na betele yango geste de niance. Omoni maboko oyo na betele yango fere gola. Omoni maboko oyo na betele yango le padre. Omoni maboko oyo na betele yango moto ayambo. Omoni maboko oyo na betele yango nika boronika. Omoni maboko oyo na betele yango nzamba bayembi fere gola geste de niance le padre moto ayambo. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka. On a ko papole la ngon penza batu, bien bien soutenu l'église. Na ko bete batolo lengon na papole yo na nyati yo, na kwesi yo, oko tat hôpital. E bale kawuki, bambi siya minene babimi. Vimana sogo vimana, pasuga sogo pasuga, ogo sale lo kote. Double vitesse. Voilà. Yolo bina bimisa wapi? Bimisa nyo sona michopo. Ngalinga abongo. C'est-à-dire, ese loko la accident oye salami, deja michopo soke bimifo mwe bake mutu ana robika, tey. Voilà. Yango ebi singa na bimisa. Bimisa nyo sona michopo. Tina michopo. Voilà. Nako bimisa. Bimisa na yo. Oye bi makamunu ya tina michopo oyo, eme manga na prison. Mena bayaga yote. Bimisa. Ngana lingaga na bimisa, prison eza simandaku. Oso de michopo e bimisa ye mutu da akufu. Mutu da akufu. Dake toke prison, atoke prison. Oyo yoga muta kufi, abanga ako polate. Bisonde ba oyo. Ale bimisa nyo sona michopo. Tina kufa kala. Bimisa michopo. Double vitesse. Voilà. Feraza nyamane tumba. Ferre, c'est un bon chanteur. Meilleur chanteur, il y a la République, il y a Congo, Oyo. Et ça fait rigola. Ferre, au langue, c'est la République, il m'a bien. Bah, TikToker, nyonso, bah, langue, fait rigola. Sans aucun affaire, parce que tu as qui précommande. Ça l'a déjà, il y a une carte Visa, une carte bancaire. Okoko soma nzemu na yo, omi sombeli deja banzemu na yo. Okoyoka mwabe estre nango mikie mikie. Kasi le 13, ndo koyoka siko banzemu nyoso, dynastie 1, volume 2. Ozo landa. Donc dynastie 2, volume 1. C'est-à-dire? Hein? Donc dynastie 2, volume 1. Dynastie 2, volume 1. Nako sayote, double vitesse affisée. Oyebi te chaque jour faire azoko makaya sika. Chaque jour faire azo makabilo kwa sika. Chaque jour faire azo sekwisaka lo yembo. Ndeko na ngai mutu akotia libaya na fere akomona makamu na ye. Oke na TikTok fere na fere. Oye na Facebook fere na fere. C'est-à-dire motemo zo kalinga lokola dendo na tono. Ata mon pepa rogam nako ningana te. C'est-à-dire ah le padre fere gola geste de niance. Ata mon pepa rogam nazala ki ningana te. Ata vago seya nazala ki toujours constant. Eh le padre fere gola vraiment osa très intelligent. Et na sepeli li susu ko la muselabiso kulutu malange. Faire ça mon secou ici. A secou c'est libiso malange. A secou ici mungongo e baneko kende na kosinda. Mungongo e kufaki. Faire ça secou ici ngo lisusu. Et na eko tala lisusu Serge Mabialo. A sali vocal moko wana kitoko. Et na eko mona lisusu lek na biso o ayemba kitoko na komwa ntelele. Ntelele félicitations hein. Na ebisa ntelele nga lobi. Pepe kale yampanya ayebisa lofombo. Oh wana nani? Eza peti lofombo. Ako mokolo po avani na bakolo. Lolenge moko ntselele. Oh wana nani? Ntselele. Ako mokolo ayembi kitoko po avani na bayembi. Ngai ona koloba fere gola oragan. Ekangi vila Kinshasa. Oragan ebeli si ba wangi la maladie ya mitu bazwe bate ba okote la wapi na ebisa kibino fere c'est un démon musicalement
C'est-à-dire c'est un meilleur chanteur de la République et faire na kosa yote. Té, nga na féliciter faire go là. Na beteli faire maboko. C'est-à-dire Aza Penza meilleur chanteur. Ayebi koyemba et lobi na yambi appel ya kulutu ya José Mulumba, le bogar de Birmingham, motema ya Beni Barça. Ya José Mulumba, le bogar de Birmingham, motema ya Beni Barça. A beninga na téléphone abi non. Tala, naibi sao ya ya. Li solo mususu na TikTok ezate. Li solo musu ezaka oraga. Ata mo pe paro gaza zala kyo ninga na te. Ata fa kyo seya na zala ki toujou costa. Lelo, ah, le padre. Monte mozo kalinga lokola dendo na tono yangulwe. Ah, le padre. I, maloba ya sike bimi. Maloba kitoko. Ah, non, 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 non. Soutou place e sepelisanga malange. I, ah, kadi kadima. Oui, mi keba kadi kadima, ou ba si la rate, hein. Kadika dima. Ah, kadika dima. Te orageza suka. Sadi, na mutuka na minito yo, na zoga na ngabilo musute. Na zoga ka suka likaka. Na ye na yo kaka oraga oraga. Fere gola, tokanisa ki dinastiki. Ok, osala ba je. Dinastiki za makambwa solo. E ba e nyoso, o ba ye ba ke, ba zangi na dinastiki. Ya! Yeah. Boba na deja kokota matanga. Ozomo na te pesi ba tebele chimie ba komi ko lela lela na isa kibino ete dynastique eza muninga na yote ozola na Martin Eng double vitesse affusé ozana nga ensemble c'est-à-dire ozoka chansote papa atele nga ngo zoka te atamo pe ba gana sala jo ninga na te atava jo steya na sala ki toujours constant c'est-à-dire vie à faire za mu pepe ba ko sele makambu. Moutou akoufa na famille ferre. Misisi akoufa ferre. Ferre a sa la boy. C'est-à-dire, mou pepe nyon so e an a vie a ferre. C'est-à-dire, ferre a miyembe la gaban zembu. Ferre a miyembe la gaban zembu. Nzembu a miyembe li ye moko. A miyembe li. A yembe li po a outu kouta na ba vague a makasi. A outu kouta na ba mou pepe a makasi. Me, e ningi sa ki bon mwen a yete. Lelo oyo, oke na Facebook, ferre na ferre. Oye na TikTok, ferre na ferre. Oye na YouTube, ferre na ferre. Ah! Ah, te! Voilà. Oragaze makasi ndeko na ngayi. Na minute o ba Congolais nyosu ya partout. Challenge ouragan. Challenge ouragan e salama partout na monde atye. Ndeko na ngayi. Ba yemba na bango ba nzembu. Ba tikala ko mona challenge ya boete ya niveau ferre. Ferre a komi na niveau mususu ya challengeur. Challenge Matili sous niveau. Merci na ambassadeur vote singa. Ambassadeur vote singa. Achat. Comptoir achat des diamants. Comptoir achat des diamants. Ambassadeur vote singa. Yaza mo sombi monene ya diamant. Azo te kapi azo somba. C'est-à-dire, wana za papa ya bagoloa ambassadeur vote singa. Voilà. Merci. Ouais. Pas salité à Kanda, donc, bah, te belle, bah, c'est pela. Si on est dans sa boue, bah, na, au ragué, bimaki, na, sa, na, aga, fête, na, fête. Faire à Kamusinga, ma, loba, sika, et outi, wapi. Monte, mozo, kalinga, lokola. Eh, ngoulou, na, tono. Eh! Merci, na, Fido, Munduku. Donc, Fido, Munduku. Na pesio bambote place ozali na bon marché wana donc Fido Munduku bambote na yo place ozali merci na Djogo Robert Mbui balobi Djogo Robert Mbui motomoro bien chargé de l'émission ya honorable Michael Lupungu na pesio bambote Robert Mbui merci pe na héritier Mongo Lompala babiba na vita bo soutenir Djogo na bino ya Petro Congo héritier Mongo Lompala déjà na kati ya 20 club merci tozo continuer ensemble na pasalité ya kanda na kati ya Elenga Congo TV ngala lingaka abimisa nyoso na michopo et ça va vraiment bien pour Enoch Mala Mutomba grand prêtre ya kanda alors passa au salibe mission belé année au mobimba wana tokoti. Avant stade de Marti, il a fait rigolo. Ti après stade, ti le passa au Sarabe Michel Belé. Mais au monite que nangamba kuna ba wario bazane sengo. Bino koto c'est comme si bozana matanga ba viser ngwane bimi. Na petit fali a eu 3 ans ba yorobo ba nani staff mobimba otomo la rapena ba wario ba rapeme na fali ba zui ba visa. En tout cas bo enda sala rapport
na culture ya mboka na biso ba musicien fo bujaka na ba musicien na batu na ye tala baninga olobaka trop na micro pasteur baninga bango ye yo bazo kende mikindi mikili le 25 novembre. Continue, ok, t'es pas ok, Mikinza. Continue, continue, n'engo solo, bah, ok, ne Mikinza. Bah, n'engo solo, bah, ok, Mikinza. Bah, ok, ne poto, bah, ok, Mikili. Mikili, toi, Mikinza. Mikili. Mikili, hein. Ozo bon à Satan, n'engo solo, t'ung sabo moina yo. Donc, ma visa, mon ami, ton moni déjà, staff, mon bana, mignon, Abraham. Donc, et sali, bat, belé, kitoko. Alors, on a une article, là, poto, mon avis, bah, obina, bazan, et sengo, bah, ok, ne poto. Donc, le 25 novembre, U Arena. Bele bele balobaki mais tala liste ba viser ngwe bimé bele pasta ozomona tege eza lokumu pona mboka na biso po be monsieur bele bo salagi mais le lot tala sort nango bandeko ba oké poto na tikelo penda obimisa nyonso na michopo na yo bandeko tout ba tala biso affaire ba visa o bandeko ba okende le 25 novembre na U Arena et sengoto et sengote. Voilà double vitesse la lingo bimisa vraiment zo bimisa scotti na michopo eloko moko na koyebisa yo ete na mokili balobaka soki moninga zwi sepela voilà ozolanda mais to sepela kana buso bate ngai na boite bandeko bazwi ba visa avant to kine na contexte ya visa pourquoi mikinde yo seki sa yo anda mende ko na ngai okangami na komwana avant to kine na contexte ya visa. Zelana ba noko memono na ba contexte. Mokonta ba wangila aya yebisa biso alobi ete atala ke internet site. Atala ka télévision te. Landa biloko na zwe bisa yo. Na bimisa tina michopo. Mokonta ba wangila. C'est-à-dire aloba atala ke internet site. Mokonta ba wangila aloba na biso kakipa ka kokolo. Mokonta ba wangila aloba na biso focus silence ya laba. Tant que vous avez répondu à mon compte à Wangila, vous avez dit zoba vous salate. Mon compte à Wangila, na domaine musical, tika to bengaye, aza escro. Ah, pasta. Mon compte à Wangila, escro. Ba kongole bino mon compte à Wangila, a confirmé, na makambu oto mona rabatunaye ba salaka. Naibi sabino na lobiete mokonza ba wangila alukisaka nga mabe pona nini na bimisa ba verite oyo oya kokako yeba teke un jour e kobima nga na saki nzavuete naibi nda kubien wangila nyonso na yebi ye ndenge na zagaboye na yebi comportement ya ba wangila ya moko na moko bandeko bo conseiller mokonza ba wangila. Un jour, tu as la tolamouki à osa la prison. Mokonzango bolobara, mokonzaba wangila. Ba wangila za rabanani, mokonzango peza ranani. Sa mokonzaba wangila, un jour à osa la prison. Po batu ba ebi kombo wangila te, mokonzango peza ranani oyolobara. A wangana batu na ye, alobi ya tinda ka mutute na television. Tangu na ebi sakabino ete, batu nyo soba ole kana ba television, mutu atinda ka bango, sa mokonzaba wangila, aza patrona bango, afuta ka bango. Lelo oyo. Ba futa mina ba visa te. Na ebi si bino nga lobi, omoni yoroba oyo. Biloko nyosu yaka koloba, mokonza ba wangila mutatinda gaye. E yorobo, eza soni pona ba yorobo. Eh? Yorobo na yoke liyo mawa, na yoke liyo soni. Ngani naza boye, naza un bon courage, naza un bon motivateur, naza un grand boxeur nengo mona ngayi awa. C'est-à-dire, ba visa ou bango ba zui, on se peli na ngote na moni. Na moni on se peli na ngote. Et ko sala. Yo ba zui visa na on se peli na ete. O moni za na biloko ebele, mon konta ba wangila komi ko sala ngodi ni manière, ayo ki sanga motema pasi me, lukuta na yo. Mon konta ba wangila nani? Nani yango mon konta ba wangila? Yo tanga ra mon konta ba wangila nani yango? Tala siko yo, nengo lukaka oswa na nangai mon konta ba wangila. Tala nengo lukaka oswa na nangai. O lukaka oswa na nangai, na makamo moko boye, ezanga na ngotina. Ah! Tangu to ebisaka ba kongoleke to wuti ko yamba semeki na biso ya republiki ya bapaya omuni semeki o nenga wuti ko kende bandali boye nenga tourner to koyoka un jour
mokile koningana et semé ki na biso wana a facilité ba visa et pesami na pété nenge bino moko bomoni ete akendaka na nanini na na bandali a continue wa castelli ba melissier masanga ba languissier na sakwiti a sali bisalela et marté eningana webiso ete likambo na loba ki lobi monoko na nganganga mokolo tonga aboto litonga wokotonga na nini sacerdoce irata raté jamais irata. Alors c'est votre frère, prophète des nations, père Kondé Israël. Nous venons de Kinshasa après plusieurs temps d'absence. Dieu nous a fait grâce. Nous sommes bien récits au Congo Kinshasa, mon pays. Que Dieu soit loué. Alors je voulais dire à une personne, nous sommes de retour en Europe avec force. Nous avons récupéré nos entités. Parce que je connais le Dieu de Moussa Haïdi Naval. Je connais le Dieu de l'apôtre Bolia. Ce Dieu-là n'a jamais changé. Alors je voulais dire à une personne, tu as perdu tes années. C'est-à-dire tu as perdu tout ce que tu avais. Tu as perdu le mariage, tu as perdu ta santé, tu as perdu tes projets, tu as tout perdu. Mais je connais ce Dieu-là. Tu peux récupérer ce que tu as perdu. Si ton Dieu est mort, essaie un peu mon Dieu. Sacerdoce et Rataraté. Essaye un peu mon Dieu. Viens ce dimanche à Créteil. Envoie Félix Eboué ce dimanche. Tu verras ce que Dieu va faire. Mais avant de venir, essaie de nous contacter. Prends ce numéro. 0033 7 66 27 40 02. Appelle-moi avant de venir. Et tu verras ce que Dieu va faire. Sacerdoce et Rataraté. Jamais rata. Sois béni. Tu vois qui c'est là? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé. Il m'a fait un marathon sur la piste. La scène qui soit timide. La 4e au bout, je vais m'y aller. Chef, voilà. On m'a dit des ostéries, oh yo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et qu'on aide ma basse. Mais pour l'ex, ce qu'on a ce traitement, il y a des hémorroïdes. Mais si on a commandé un repas pour l'amour, on a un jour d'habit sur ma papa. Ce qui est pour l'ini, on mesurait. Ma centimètre non avant ma n'a pas là. Pour nous qu'on le ça, on peut mesurer les sous-sous, on peut mettre des bonnes, toujours champion. On comprend? Par question nationale, question, on pense que si comme vous soutenez la Congo, quand on a un laboratoire, mais à missile. Et puis, et ça l'a mis dans le CD à Congo. Dans le CD, quand il y a Congo, c'est mon soutien. Il y a Congo. Maman n'a pas il n'y a pas trop possible. Je suis un bon réseau. Et puis, dans le master, na niveau de l'université Marie Ngouabi, et na niveau ya Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans le œuvre dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est parti, il y a un été dans le biseau, il y a un peu. Qui est nul, dans CRMTA, et subir bah essais toxicologiques et puis bah essais cliniques oh ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah études et bien et puis bah qui si on est dans la CRMTA ils allent homologuer le ministère de la santé c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture ils ont la autorisation il y a mis sur le marché au niveau il y a Mboka et puis les bandes il y a Mboka bah qui si on est dans produire la CRMTA. Et puis, pour tout moment, dans n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça, la mort de Bissot,
na ba tradi thérapeute ba naturo thérapeute et où y a biso donc le pharmacie. Le président français qui bandale. Président français qui bandale. Double vitesse. Tigana bimisabilo. Tigana bimisabilo. Bimisana michopo. Omoni ba fingeli mo konta ba wangila. SS musical Mignon Abraham. C'est-à-dire omoni salaire o robino mundibu pakistana zuaka ya mafinga. Ninga ba memaga epoto. C'est-à-dire mo konta ba wangila ya chaka ka batu ba fingela ke batu. Pozwa mbongo fo finga ba sexe ba mama batu. Pozwa mbongo fo finga biloko kwa salite. Elelo na zwe bisabino ete bino bato ba komwe bimite. Bo matisa mafinga. Banane. Mutalikasu matisa mafinga. Aidor matisa mafinga. Jaeli Sho matisa mafinga. Valdi matisa mafinga. Mombaya matisa mafinga. Aïdor matisa mafinga. Alexis Wese matisa mafinga. Parce que batu bazo futama nanzele ya kofinga. A fingi batu. Aibi ko salata analizite. A fingi batu. Tongo mogwe tani yewana ba pese visa. A fingi pe batu. Lobi tongo etani ba pese visa. Tengu na ebi sakabino. Marte engi double vitesse. Na loba yangote. Na loba ete, ye moutwa tinda kabatu. Aya goko sabi sote focus, yala ba silence. Oui, otindi bata po kreye silence. Otindi bata po kreye silence. Otindi bata po kreye silence. Wano zobi misara ni chopo. Otindi bata po yeko loba lisuka kipaka kokolo. O kipaka yango, lelo na confirme ete, yo moutwa tinda kabango, pe o kipaka yango, pe oza moutwa lukuta, oza moutwa focus te, oza moutwa pe ya silence te. Donc, bimi sa wana mi chopo. O konza ba wangila, c'est un voleur. Musicalement, c'est un voleur. Ozo monate, yango tu ebisa ki Gauthier Seyi, a sakana na batu, Gauthier oko ganye ye ti na suka. Ndo moni Gauthier Seyi abetye bakao, talasko biloko yo. Tata mobimba, epinga na zo mituna. Yango na zo tuna. Doyo sepeli tende ba tengi batu msute na lista voyage. Kala epe se li visa. Batu batikali ba nzoto polele. Batu balali na se. Lokola neti yen zambe. Azo kota batu na porta lola. Vous blaka avec les gens. Sete Congolais penze na ho komponde te. Ma yele. Ezo kola. Sa di na yebite. Sete di eza nini. Bino bozo ka satongo bo kene poto bo kene osala nini. Moko ye wana ba mema na poto. Oyo kabuya oyo. Kwiti na kwiti. Ozomona, azwi na ba fazer, na ba peti na ye abandali, o ba bunda bitumba po na ye, o ba tiaka batu bambeli po na ye, o ba zoksara batu. E, na ye komona, azwi na batu, mususu basa ba bien arme, ba simbe la kime minduki, po na gobo ma batu. Basta, ya solo ma mozolo ba. Ndeko na ngayi. Zobi miso na michopo. Pourquoi mo konza ba wangila, oza go se comporte comme ça? Pourquoi? Ya solo ma mozolo ba. Na zwe biso ndeko na ngayi, ça c'est la vérité, je vous l'ai dit. Tu as mis ça na bimisi nyoso na michopo marte en double vitesse. Ah na bomba te logote. Les loba congolais boye ba ete. So bo moni mutu moka na télévision, abandi ko finga na konta mo konta ba wangila, bo sasire ete mo konta ba wangila mutatindie, tongo moko a ofuta ye. Ya ngwana moni ete, kadone ya suka o ya ko ko pesa bato ba fingela ka ye, apesi bango ba 3 ans. Apesi bango ba 2 ans, apesi bango ba 4 ans, a confirmé apesi bango mbote, a lobi ane oyo bo fingelinga kitoko. Ane oyo bo sambwisi ba nzoto ba mama na bango. Ane oyo bo sali musala o esengeli esala na sepeli na yonde ko mwasi. O fingi ba nzoto ba mama batu, vraiment félicitations. Ozomona, c'est-à-dire apesi bino ba 3 ans na tina, apesi bino ba 4 ans mafinga. Bon fingi kitoko alele robo su ba kadona eyo ba fingi kitoko me aliste ba tumisu so moni teke ba tola ba finga na ba ngwa tinda rate poyo bike ba ke poto te ba tangi ba kompoto ze bele ba kisi nzora ba sa musana ba ngwa bien ba ba ke ba ndeko ba za te me bele venjora sonye media mbela na coupe sonye media mbela na coupe ba ibi singa ba lobi Timberlay ya venjora eli su tala munde Timberlay ya kotimai.
Benjonga, oebige, batu ba isinga ba lobi, mbala libo soto mona mutalazi coupé, kalese zo tanga. Benjonga kalese ninge tanga, ba ebisinga na minute na likelele na janvier. Ouais, c'est bon moment. Na bon moment toté. Ba ebisinga ba lobi ya hotel Benjonga na bandali, libele moko ko munene moko ko muki. Au sac à la water, qu'est-ce que tu supportes ma taille? Water, mon nina la yote. Yo, guys, qui t'as mon compte à Wangila? Alimbi saka difficilement. Alimbi saka te mon compte à Wangila. Yo, finga yé pédé. Au finga mon compte à Wangila pédé. Au finga yé alia tatan et alia maman aïe. Wana Venjonga. Oui, Miguel. Venjonga, attends la boue, visé bimité. Venjonga, yo, latin ou ata ba la kela yo ma be. Tala, mon kota ba wangi la se demo. Sa limbi saga difficilement. Oye vige ba evi si wabi, ah, li te yako zwa Venjonga ko, na ministre loko la timberlai, boute ko di mai. Tala boute ko mounene, na ministre yo, na zoe ba te eske, Venjonga so a kangami ba to otombo la e ba zali. Tala ah nzambe na ngai te oyebi ke douleur ezelo ka Venjonga pandan na ye ça dit douleur e memi Venjonga dini manye okozwa ta idete na zoe bate to me ma Venjonga wapi to me na telema to me ma e place ba treta ga sikre po yo ba tengi po ba pesi visa ba tengi komo mati na pona visa kaka pona visa ke manike na ebi saka yo Ogai saki Dubai yo yo kero panike biso. Mbongo wa mobile sil na Dubai woye ko zonga. Mokonza ba wangila ko mema yo potote na mwana na yo soki Prince Babia. Parce que ye Prince Babia azana bisale la. Er moko akomi na Latin Water, er moko akomi Goloa, er moko akomi wangila. Azaga na position fixite. Siko net na minute yo. Omu na ete matange koti na fami. Matenge koti na famille mbala moko ya manike ba komi ko lela matenge koti na ibisagi momba ya momba ya toi tu crois que tu es l'homme le plus intelligent ba wangila oh momba ya na de mer bo kokate bo ko sutala émission na bino bo sala ba ka sala kwa bo défendre ye ya visa wana na kosa yote eza visa makambo ebele ebele ba toboki ba sima Ndegola gai na minute yo ebele batoboki basima ozo bimisa michopo ebele boye bimisa tanda batoboki basiba che bango eloko ya electric wana oye tobola ga biebe sa ki Amemi bangulu Nazwe biso verite Bangulu Nyo so ane sa vertige ya oraga Eza oraga Tala oraga Oraga ebi misi batu ba vize Mbangu mbangu Oba kanakide Nyo so ane ka buba luka Ba etufe oraga Mokonza ba wangila Azala kana agitation moko Soka yoki fer abi misi likambu Je ne crois même pas Oh Attends mon peuple, c'est-à-dire, faire ça, parce qu'ils ont déjà espoir. Faire ça, yemi déjà. A ta visé bimi, jamais n'a koni ngana te. Ngana za toujours Gaulois. Gaulois jusqu'à la mort. Gaulois jusqu'à... Na mona ba publication, ba tumusu ba fini ngayi, ba lobiete, lite akanda, ka ba voyage à ba Congo, matadi, kazangulu, mbanzangungu, poto na e Dubai. Oh, ngayi ne na zabo ye, na kenda deja ba poto wana, na ba fre na ngamoko. Na kenda ba poto wana esi na tambola yango na circula yango deja mutako lengi sanga poto azate ba muziki ndingu esi ba kenda ba poto est-ce que vous croyez que nous les gaulois toko soutenir la poto c'est-à-dire tata oyo a umeli na kosa leka aidor na ebisa yo ke Mokonza ba wangila akotika la kopesa mwana changu vizate. Yo kanisaka loko uti Afrique du Sud kio fute la bandali. Oza mwana bandali. Oza mwana changu. Valdi. Valdi. Nanu mutu e vimbi yote.
accord pour zaga muta mutu munene ezo koma ki simbi kalate oyebi ke ba ebi singa ba lobby na minute yo ah ndame na ngai mokota ba wangila oboma fembuta ko Mouta projet na eza gilini Akoma na Europe A chesa suki wana oba zo chesa mikolo yo Limisa nga ito bongisa deja na mopa wo Biloko Perik Biloko kolobate Ana posa a chesa perik wana Nenge sadi Yo obari Mouta li kasa Yo bagi o mse nye sa mito O mozo nse sundam Michopo de panzani Mouta li kasu aboma karier na ena Kenya Bande ali nga Mbutali kaso aboma karier na ena Kenya A umeli na Kenya sente ba Kenya Mbutali kaso aego zoga kichasa Mbuta soke poto lobanga ite Eza na bato esi na chaba ngona nzungu Eza na bato na chana nzungu Ba otika loke poto te Setadiri nga ina za deja na ba suks Na suaka ba informasyon na suks Mwana oyo Alexi Wese Proje na ye Eza la kiete Akende poto, akima, atikala. Bona nini, afingi mabe. Afingi na batu akoko fingate. Lelo oyo, nako sayote, Alexi Wese azol lela. Parce que, garçon wana kokalisu ko tambolate. Atalatalaka nzela nzela. Po aye bate, spirita sa ozuela e wapi. Atalatalaka nzela po, ba spirita si bazaga vigila na garçon wana. Neto osolo labwe. Po biso ba golwa esi to finga ma mingi. To tonda na biso ma finga. To kipa na biso sute parce que, papa erve fere gola mote ma mounene. Atchaka na ye bat naba prisonte, ala isane bat naba bolo kote. Alo bo finga na bino, ye kaka musala. Mama nanga ye Mani susu Zela Tala oyebi nako sayote te Sola li sola Ah batu ba olele Merci na Elfis Business Tourisme Elfis Business Tourisme Que le bon Dieu te bénisse. So comme une carte à Dubaï. Même au Kenya qui s'engleto. Yo mo koza na poso songa Kinshasa. Na mwasa mundele. Ça dit osa na poso bala na Dubaï. Luca Elfis Business Tourisme. Yene muta osa li sabato tourisme kuna na carte à Dubaï. Ah nzambe na ngai. La principe moté. Na la joie qui tenge. Balobi agence de voyage. Oza na 6 semi-colo yo. Vision Travel. Vision Travel. 1 450 $. Baselo ba démarche nyo sa Canada. Ok. Benga la numéro. La joie qui tenge. Vision Travel. La joie qui tenge. Vision Travel. Ma démarche tout à Canada. Canada n'est pas une maboko. Y a la joie qui tenge. Vision Travel. Voilà. Bino ba tout bonibo kende. Canada bo kende. Eh, passe pambe. Pambe. Mbuta passe. Passe. Aïdori passe. Passe. Manike passe. Passe. Eh, passe pambe. Pambe. Passe pambe. Eh, Mombaya passe. Passe. Passe pambe. Alexi Wese passe. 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 Oko oumela na mboka. Oyo. Nenge piro jaibuna oumela. Viewana, viewana, amela ba visa na enyo sona libubu. Yago. Te Sankara, viewana na kanda na. Ah, la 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 la. Eh pasi apambe, pambe, ala la kanda na de. Ah pasi apambe. Na ibisa kibino, mokota ba wangila, shimi o nyoso pona ouragan. Eh? Atetadi atamu pepa visa golo akoninga nate atamu pepa visa golo akoninga nate naza toujours constant naza toujours constant atamu pepa visa ngai na koninga nate mokota ba wangila lokola to bebana batu na ye wana oya ba fufu ete ba wana yaka Elingite. Kasa me mape sou se dan ou man apot. Yaka. Yaka. Talukanini. Olukanini emisyon. Emisyon ki mape. Ok nan mape. Obimiti nyo sou. Batou na yon na. Oye ba poto poto an nan yon. Ba
Nalinga ba bomanga yi. Allez, naloba naloba te. Ya gaisi sa pesi ba duba visa na yo kisa mo tema pasi. Eh sonye. Ata mo pe pa visa ngai na koninga na te. Ata mo pe pa visa golwa koninga na te. Naza toujours constant. Naza toujours constant. Na isa gyonga lo biete. C'est-à-dire ba tu ba kabola ngana mo konta ba wangila. Eza ba tu ana ba fofi. Ba fufu la la ba boga nga na podium yi ba nga ba bo mangai pesa miko oluka ke emission oluka olingi siko na bo ma ona kacho oluka ke emission ba to na ba fufu ete ba wana o ba nga ba go kata camera te podium go ni wa go kata te unishi banza mona makambo yo go kata te ata mo pepa visa nga ina go ningana te. Mon compte de Bawangila a encore prison. Amemi Bangulu. Amemi Bangulu, Yoro Bozangulu. SS Musicali, Mignon Bouami, Ozangulu, Okengulu. Et puis, Mignon Bouami, Oyokisi, Wenge Sony. Papa chéri, j'y vais bien. Je dis ça comme ma musicienne, Potoko. T'as la moindre n'est pas de la pote. Et pas mon compte de Bawangila. Potou et Zéa Wenge, le lobe ben Soisawa, plutôt Kanaki, Tofongolia, qui potote. Le lobe en Nani. Ebualante, tofongoli a ke potote. Mais tel un minu a boire moyo. Nenga zo que c'est papa, papa chéri. Papa chéri. Na moni batama bumba komi e belé d'orchestre. Papa, mais maman potoko. Tel un mon compte ba wangila. Nenga zo sagana BCBG. C'est-à-dire, oh si goyo. BCBG bolo ba su na minu a boire minini SS musical. Papa chéri, zongi sa poto n'orchestre, papa chéri. Sala nenga wera, ou tu go sala awa. A memi batu na ina Londres ozo mona babiloko talanga ndenga na ngina kufa ale batu baningi babomisa ngai ale na kanga makana bango bino bomoni nga sutukela ngana sutukela te ale posa na bino za ginini na kendo luka mutu ane ba fufu ete ba wana na ba potopoto ngai batu na ema boko e fimba ba merate fufu e lala ale ngai sikoyo na kendo usenga e pa lukuta mokota ba wangila lukuta oeza nini ya bandoki resio ale kate mission ayo kwaza to bagi bimisani yo so michopo me yo bimisani deso na bimisina ba pumo na bimisina ba foie na bimisina pancréas yo bimisini yo so ya tout to gesa bilan wala bolo wa to gesa bilan to landa deba adeba adeba za anzambe wata utika ga deba bwe me ba bimisini ba kabaka tout de senina te le côté et le côté na ibi mutu ana ndie mutakangisie mais c'est l'indien Aza muta kanda endie wana ye kasi yepe muta gangisa sara tolati endie mesele endie bientôt to comme excellence to na yoke kutu ni mero na ye na oluka ngo wakasi na opese voa o ya endie wana te au chekuna na mwamba na osa procuration ke no vote na mwamba tu o do yelo na bilan tu o na bulo ba bulo to yelo na bilan ya état de droit. Elenge Congo TV, Martin Engi, double vitesse affichée, merci. Nabino Subolandi, ambiance, toujours émission Nabiso, OSN Apenda, Tobi Misa, Nyoso Namichopo, Ero, ba maman Poto, ba maman on Apenda est propre. Château Rouge, ba maman, ba père, naba Londres partout, naba Canada, États-Unis. A Congoli, ba Fazeri, tout ya banali, a tje bango na Ngulu, Muto penza nyonso kaka oraganga mutebelisio mutu boye oragan ferre les padres les padres osa très intelligent intelligentement merci na les padres merci na ba nyonso botalibiso bozebele double nationalité zino safela Mohamed Dimon Leka, le seigneur de la ville Kolontuku, na bosenite Didier Chombo petit Jésus yanga yanikini ya romboxe Pasia ilolo karambongo tatapa mulayo na bosanite baza ebele ridi boyoko maître Patrick Mpiana héritier Minico FCC héritier mpaka 7500 gigapes loko zwe loko maison kitam si Pablo Kitambala ya papi bouzi papa français maître Mabende ba charge boza ebele botalie monsieur Oyo. Moi c'est Goldberg de YouTube un contre tout sous fois pour aller fois pour retour mokil mobimba. Moi c'est Goldberg de YouTube. Apola jamais. Ngana pola gaté. Ngana pola gaté. Ngana pola gaté. Moi je suis guerrier.
biso toza batu o carnet d'adresse za mukuwa mokonde ba wangila aniko saka makomo po prouver ngai ayo kusanga motema pasi e batu babenga ba ebisinga lite yo raté patience paye na mafinga patience paye ngana ki nako fingela ke batu ngana ki nako fingela batu est-ce que batu ba keni ba ke bazo kende potwana eza a notre été eza ya mafinga même ba responsable belé na poto baza contacter nango. Oh, merci vraiment na patron de patron donc boss de boss motomoro bien Roland Kiki na peso bambote babi flat hotel VK bana nyonso ya changu balobi na petro Congo kuna bafungoli flat hotel ba parte meza pour na ba séjour na bino hotel VK donc patron Roland Kiki na peso bambote pasalité ya kanda yo tozane ensemble donc pour na ba séjour ya bato bazoya merci vraiment na Roland Kiki ndenge osa misa kitoko ozo tonga pona bana mboka Martin Engi double vitesse afisé merci na bino tout balobi César Pasoti yangoi loboko ya nzambe na peso bambote place ozali boza la brancher toujours na émission. Il y a Martin Engi, double vitesse affisée, Elenga Congo TV, Botikala Malamu.